Madesu bakalinga na mbisi ya kokauka na loso na kisala kindeki bakalinga. Nayebisaki bino ke nga naliaka congolais. Naliaka biloko na ba congolais botala. Nazolia boye nazokonda. Mpo nalia boye esengi nini? Huile mokie. Nalambi te huile ebele o liziba huile. Non non non, natie liziba huile te. Ezalaka ignorance, na olamba loso natie huile, natie mafu, natie mungwa. Mais lelo na dimina huile na ngai. Ntango nakolia boye nakomela kopo na ngai mai bobobobo, nameli mai olie namela coca, olie namela fanta, olie namela jus na biloko oyo nameli mai. Okoki kolia biloko na biso ya ba congolais mais ozokonda. Nakoyebisa bino kokonda epesaka confiance de soi. Surtout munene oye kaka oye libumu munene libumu evandi yo awa. Yaya fo botika yango, fo bokata. Okoki kokonda, okoki kosalela taille na koliaka biloko na biso ya ba congolais. Fo oyeba eloko nini ozotia na sani, elambeli nini oyo ozolambela. Bandeko na nga boya coaching. Boya motivation. Nga ndeko na bino naza pona ko motiver bino. Naza pona ko coacher bino. Naza pona kolakisa bino nzela nini bokosala. Olia boye ozokonda sans stress. Ozokonda sans souci. Omoni? Mama bana escalier. Bisous.